Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Chapeau Oyo, Natoshi Oyo, et Bombi Makambo Belé. Et Bombi ba vérité, il y a Makambo na monde na kati ya monde des ténèbres. Mukolo na kolongola chapeau Oyo, na mukolo na kolongola Toshi Oyo, ne ba komona ba miracle o nzambe abongisi kati na nga na kosala kati na bana nzambe. Bilenga, alobina ko telisa bandeko Oyo, Oyo bazali komema trouble na ibembe mama chapeau. Ezali banani? Ba comédien. Na ba président Songolo ou ba sala ba organisation ya ba artiste comédien. Loko la président Los Angeles. Loko la papa Masumu. Po bango nyonso bazali lolenge moko na bandeko oyo bazali komema loyenge na kati ya ibembe ya mama Shako. Pele ba mbongo ya mama tanga ya mama Shako. Na bino batu bokomisi matanga lokola commission. Lokola papa na biso oyo balobaka artiste à danger. Chaka Congo. Papa Chaka Congo. Papa Chaka Congo. Yo soko kufeli na famille na yo. To mona kate mutu moko abima mutu a train akene Congo na bambongo. Yo na ba famille ba to soki ba kufeli yo zo ba mutu a train. Nzamba lobi na yebisa oboye. Tika bakamwa commission na matanga ya ba famille ya bato. Mais nzamba révélenga alobi na loba na bino boye. Bino batu bokombisi matanga ya mama Shako commerce. Jour ebe mekobima bosuka na mort. Mutu takene cimetière. Mutu nyoso akokene cimetière. Retour na ye ya robouler lokola kozonga ndako ekozala mort. Yo mutu ozana tembe. Ya makambo nga zoloba. Meka kokene cimetière. Yo mutu oli ata $20 ya mama Shako na koma mama Shako. Ezala yo mutu a famille. Soki oliaki ata $20, obimisaki mbongo ndambo. Soko za nango te luka defa ya kozongisa. Potango ya ngoyo nazotalisa bino bana na Nzambe. Loba ya loba. Mutu nyonso ne mbongo ya mama Shako. Po molimo mama Shako zo telengana. Molimo mama Shako zo na kanda. Po après ko kufa na ye, bozui kombo ya liwa na ye na kombo na ye bo komisi yango commerce. Zamba yebisi ngai natalisa frère Roger Baka. Makambo Nzambe eza théâtre te, eza film Nigeria te. Oyo ba Nigeria bazolo ba anglais, yo ozolo bila biso na lingala. Asa shuni. Basini nyoso. Oyo ba artiste to ba musicien to ba pasteur, o ba kangaka ba kangela ngo ba photo, o to mona ba profil na bango, eza ba signe ya deuxième monde te. Azenge sa Roger Bakaboy. Très bien. Basini wazo atalisa bana na Nzambe. Oh pyramide boy. Oh loko boy. Eza un monde de ténèbres. Oh identité nango eza boy. Akosaka. Ténèbres. Ah OK. Eza na ba kombo ya ba pasteur. Oyo tango zaina no moto ya Satana, bon utiliser oyo. Tango na ko utiliser oyo. OK. Siko rôle nango ya suni. Rôle nango eza bilongi ya ba pasteur nyoso na mona kana monde de ténèbres. Na ba musicien. Ba artiste comédien. Ba kombo la bango ezao. Banana. Ro. OK. Na mona kombo banana D. OK. Ba ba comprendre ndako tokene. Bo comprendre ya yo ngo sukisa soko sukisa. Sukisa ponde na zo bozo comprendre. Très bien. Ba kombo banina mbi. OK. Soko sukisa. OK. Toke malembe. Ba kombo banana mu. Ozo comprendre no sukisa ngo. Sukisa ponde na zo koma. Tokoba. OK. Ozolanda sukisa ponde na zo koma. Toke na ba musicien siko, ba musicien banani. Oyo yebi. Ba kombo banina ko. Ozo comprendre no sukisa. Akoma manina me. Aza? Azali. Bakuna bi bakoma manina me. Bakoma manina me. Na mona elongi na bango kuna. Mentalité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière. Boye bake
eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique Misunga bajeli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début. Donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite Misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na point po okolia okondima teke ozali na hôpital. Bazali na basali ya opération sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mitole Misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste mino ekozonga tumu pia. Na Misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Alors, la clinique Misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière, est Kembe, ezali, ezate. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moutoupas intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV. Oui, malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na napesi moyini nanga mbote moyini mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Boza ebele bokota la biso na pesi bino mbote. Merci na confiance, merci na fidélité na chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bande ko balandi na na esengo ya koyeba ete boza ebele bokota la biso de partout na Katakokombe, Geme na Mbujimai, Lubumbashi, Mweneditu, Mbujimai boko benga pe ebele, merci mingi na appel na bino. Bande ko balandi net l'autre fois na oteko sabino to qui attaque ya moto awa na plateau mais kasi nzambe asaki en sorte que to bongi sa matériel ebelete bomona ki na bilili ndenge milinge pelaki na moto awa na kati ya plateau mais nzambe asala en sorte que to récupérer ba matériel ya moto ya. Merci na Jonathan Mukadi pour la prise de vue. Ninij Mosolo montage et pour réalisation. Merci à Lydie Mukadi ma femme. Merci à tout le monde qui aime bien cette chaîne chez Biso Télévision, chaîne Oekokadi na yo. Bande ko balandi lelo tokolobela nini tokolobela bongo maye ekoleka na famille ya mama Shako na ba comédien ma famille ya mama Shako balobi ete ba boy ba comédien ba poussa na place ebembezali bango mo ba kokunda l'état esengeli amo na famille pas question ya 50% famille ba 50% ba comédien ba 50% pour ba kunda mama Shako famille ya mama Shako balobi ete esengeli ba benga oyo ba artiste en danger yena kotambola na famille ya mama Shako pona ko luka place nini mongo ko bimela na yango moko pe aye moto na nzambe moko alobi azana ba vérité ya somo alobi soki batali bien te bato bakokufa po ete molimo ya mama Shako eko telengana papa na pesi mbote mbote papa mbote pe na bandeko nyonso bazwi occasion ya kolanda émission oyo bolandonge bandeli pe tsuka yo mutozo bandanga na ngonga oyo oza yo moko soko sisi émission
kota la émission partageant pas bandeko oyo bazui occasion ya kolanda te nalingaka avant na banda émission na banda na losambo po soki na ye liboso ya télévision na ye kotalisa bana na Nzambe eza pona makasi na ngai te eza pona makasi ya Nzambe po te Nzambe nde mutu ya pesi ngai makasi yango lelo na kokumisa Nzambe na loyembo mabe na boyi ko sala yango nde nazali kosala bolamu na ndimi kosala kolo sunganga mabe na boyi kosala yango nde najali kosala ye bolamu na ndimi kosala kolo sunganga. Merci Nzambe na pesio, merci na komisio pour toi Nzambe na molamu zali Nzambe na mawa yawe tika ete ngunga ona tika ngona sia loboko na yo tika ete muto nyonso mupepe nyonso ya mabe oyo koya ya monde ténèbres et détruire émission oyo ezala musika émission oyo tika ete bandeko bazali kolanda bazwa sagesse ba panda sango ya émission oyo ba partager lien pour tenir émission oyo bazali kozwa oyo ezali bwana ezali kotalisa bana na Nzambe bisika nyonso ya bazali ya mabe babima nazongisi lokuma sans le pain na yo yo ba posa motema na ngape ya moko na moko bazali kolanda na lobi merci Seigneur Jésus Christ amen amen. Remarque moko balobi oko samela na chapeau. Voilà, et vous respectez Nzambe, tout vous respectez Nzambe. Nazotalisa bana na Nzambe koyeba Nzambe ya solo to koyama Nzambe ya solo eza likambo ya motema. Nazotalisa bandeko na ngai nazoyebisa bango ernoso chapeau oyo na toshi oyo ebombi makambo ebele ebombi ba vérité ya makambo na mona na kati ya monde des ténèbres. Mukolo na kolongola chapeau oyo na mukolo na kolongola toshi oyo nde bakomona ba miracle oyo Nzambe abongisi kati na nga na kosala kati na bana Nzambe oyo rôle nango ezani kitaka tsaka oyo oyo ezali ngunga oyo ezali tango nazali kobeta omoni na monde ténèbres biso tozalaki avant tokota to sala ba scénario na biso oyo eza par rapport ya moko na moko oyo ayepa zo besoin na ye kisakazaka ebanda ekolela mais siko kisakazaka oyo eza na monde ténèbres na monde ténèbres beta kisakazaka na église pe ya ba pasteur tozomona bazobeta kisakazaka pe oyo na kati ebombi makambo ebele oyo bana na Nzambe tango nyonso nazali koleka na émission bako comprendre tina nini nga nazali koleka nazana kisakazaka pe na lati chapeau pe nazana toji. Voilà, tobani émission. Oye yawa, na sima caméra lobi ete, oza na message ya kopesa famille ya mama Shako. Eza nini message wana? Balobi loboko na Nzambe ezalaka mukuse epa ya bato bazali kotamwa na kubanga yete, bato bazali kotamwa na masumu, bato bazali kotamwa na ikobo, bato bazali kosala kindumba, bato bazali komela masanga, bato bazali komela bangi. Bana ni wana. Eza basala Nzambe na ba comédien na ba ndeko mususu oyo bazali kotamwa na kubanga Nzambe te. Loboko na Nzambe ekozala mukuse pona bino. Mais loboko na Nzambe ekozala ezalaka mulaye epa ya bato lokola biso oyo. Mutu oyo abimi place ya mabe, place ya masumu oyo atubeli na miso ya bato. Loboko na Nzambe ataza na sina mai loboko na Nzambe kolanda ye kati ya zali. Balobi to lela na bato oyo bazali kolela. To sepela na bato bazali ko sepela. Mais Nzambe atalisinga, Nzambe a révélé nga. Pote Nzambe et pas Nzambe ça c'est possible. Ato lali to za na kati ya mutuka Nzambe atalisa yo. Soko za kotambola na kobanga ye. Nzambe a révélé nga. Alobi na talisa batu oyo bazali komema désordre. Oyo bazali komema trouble. Oyo bazali komema loyenge, oyo bazali komema ambiance place ya matanga. Pour place ya matanga balobi bato bazana mato lela bato bazana mawa. Mais place ya matanga esika ebe mama Shako ezali tozali kolela ebembe na ye, ezala bato ebele ekomi place ya ba rendez-vous. Ezala bato ebele ekomi place bakutana na ba shida na bango. Ekomi place ya bato oyo bakende basanga na basala ba commerce na bango ba oyo bazotambola makolo basoma mituka. Oh, na ndenge nini? Ba osala commerce alo lenge nini? Ezala bandeko misusu bango nde famille mama Shako izana matanga bazolela bango bazosepela.
Et ça fait la batu mususu ba sengela ka ba artiste mususu to bande ko mususu ba kufa po ba yebi ke soki mutu akufi bango ne balukaka ba bima mutu ya train po ba kende ko kongola ba causation ma babunza na bango po ba se retrouver ba soma mituka yango nza ba revelenga alobi na ko tel sa bande ko oyo bazali ko mema double na ibembe mama Shako ezali banani ba comédien na ba président Songolo o ba sala ba organisation ya ba artiste comédien lokola président Losanjo lokola papa Masumu po bango nyonso bazali lolenge moko na bandeko oyo bazali komema loyenge na kati ya ibembe ya mama Shako yango nza bayebisinga na talisa bango bino batu bolie mbongo ya matanga ya mama Shako bino batu bozo tambola na photo ya mama Shako na ba causation bozo mbongo bazali ko bomba famille bazali ko mona te na bino batu ya famille na ba artiste mususu bazali ko za la place ya matanga bazali ko mema désordre bomona ngo place ya loyenge nzama lobi na tel sabino boy mukole bembe ko bima bosuka kana morke. Comment ça basuka na morke pona ni po tangu soki bosali teti bino batu bolie ba mbongo ya matanga ya mama Shako na bino batu bokomisi matanga lokola commission lokola papa na biso oyo balobaka artiste danger Shaka Congo papa Shaka Congo papa Shaka Congo yo soko kufeli na famille na yo to mona kate mutu moko abima mutu a train akene kongola ba mbongo yo na ba famille ba to soki ba kufeli yo zo ba mutu a train nzamba lobi na yebisa oboye tika ba kama commission na matanga ya ba famille ya batu popo na nini omoni papa nazo yebisa yo okomisi matanga commission lokola commissionnaire atie libaya na coin soki mutu ayo lukandaku papa ndako ya 2 chambres ya combien yo lobi tenga na zo commission boy ndenge yo o diaboliser ba famille ya mama Shako pour ba négliger ba artiste comédien artiste à danger a sololi na famille ya mama Shako kenga na yebi ba porte ya ba ministre ya ba tu Songolo soki na kena toke na sala bino ba to famille $1000 $3000 ekobima mais ngai na sala pourcentage na na kati wana OK wana Shaka Congo akoloba na famille voilà chaque Congo lobi na famille très bien pe famille ba nimelie ba négliger ba ndeko mususu ba artiste comédien malgré famille négliger ba artiste comédien ba sape na raison na bango pe ba ndeko mususu ba za ba tete ba artiste comédien o ba bima mitu ya te ba za pe ba miyibi pe bango ba ndeko luka pe ba intérêt na bango OK yango moni ke nzambe lokola na nzambe ya mawa nzambe yo a révélé kaba oyo ya ye ba o batambolaka na kobanga ye nzambe a révélé nga alobi na talisa bandeko tout ezala artiste danger ye akomi soka te pa ministre mi sapesi $1000 famille ezui 500 ya zui 500 yango famille esepeli na ye lokola biso ba artiste comédien bandeko mususu ba artiste comédien eza ke bazokende bango moko mbongo bazopesa kuna moye famille yeba eza te yango moni ke ba négliger ba artiste comédien mais nzambe a révélé nga alobi na loba na bino boye bino batu bokomisi matanga ya mama Shako commerce jour ebe mekobima bosuka na morgue mutu takende cimetière mutu nyonso akokende cimetière retour na ye ya robule lokola kozonga ndako ekozala morgue po batono ekobetama ela bakside ekosalama tika boye na batu oyo bazie mbongo ya matanga ya mama Shako mais nzambe alobi oyo ya révélé eza condamné voilà remède des années pour na révélation des a condamné révélation ya nabi oyo lobby profession lobby wana moya ko longola ngo ezali te ngai nasengaki pa nzambe boye po ezala bandeko ebele balia bambongo ya bapululu balia bambongo ya baartiste ebele na lelo senga nzambe asala faveur ata 2 personnes jour wana ma message on azopesa ezala ta mibale babunga rumba bakeleka à cimetière babeta na tono ba vidéo oyo image oyo bandeko bokata place oyo bokata place oyo yo mutu oza na tembe ya makambo ngai azoloba meka kokende cimetière yo mutu oli ata $20 ya mama Shako na koma mama Shako ezala yo mutu ya famille soki oliaki ata $20 obimisaki mbongo ndambo soki oza nango te luka 2 fois ya kozongisa
potango yango oyo nazotalisa bino bana na Nzambe. Loba ya loba. Mutu nyonso alembo ya mama Shako. Po molimo mama Shako ezo telengana. Molimo mama Shako ezo na kanda. Po après ko kufa na ye, bozui kombo ya liwa na ye na kombo na ye bokomisi yango commerce. Très bien. Bosala commerce na bandunda, bosala commerce na bafufu, bosala commerce na mituko na bino ba taxi na bino bosomba, oyo bozwa mbongo na baliwa batu mususu. Mais soki bosali commerce na liwa kombo ya liwa ya mama Shako na kombo mama Shako, yaya na ebiso yaya. Ata cimetière, ata morgue kokende te yaya. Pota mususu okoma pe na morgue yango te. Yaya na ebisa yo yaya. Makambo na zoloba eza Nzambe na lola nde mtatalisinga makambo na pesa bino message. Bomeka kokele cimetière te. Muso nyonso alembo mama Shako ezala muta famille. Na batu oyo bakomisi place ya matanga place ya festi. Yaya Motune ezali. Toto na tsoba mituna po na monyo lobby o loba wana. Tomoni na organisation famille ba lobby boye. Ba lobby ba comédien ba boye bango po ani po na 50-50%. Nazo informé. Mama Shako atiki mobali. Mobali wana nde ya kusaba démarche po na kuluka oyeba mbongo ni eko mandingi nini. Et puis je t'informe que eza na mobali wana na famille ba lingi ete. Parce que a sangani na mama no sanzo, a sangani na ba mususu ba kusaba démarche mususu. Ba mo neti très yewana a rolia mbonga famille. Président Elombe apekisi ba comédien ba koma susu na place ya matanga te. Ti mukolo programme ekobimba. Tomoni ndeko na biso artiste en danger asali programme na ndenge na ye famille ba yebite a publier na Facebook to na WhatsApp. Na nyoso wana yo opesa conseil ni. Ngai nazotalisa bandeko na ngai pe ba artiste comédien soki balobi okoma place matanga te wana elobi bato balobi mais yaya nga nazotalisa yo zoka lokola ndeko na yo mama na yo tata mwasi na kufi na libota ata yaya to noko na yo alobi yo mwana okukuma place matanga te oya kaka zoka ndeko na kufi na kata libota ata mutu moko abiko tema ko note ko ya po ebika za ndeko na yo biloba loba ya batu to bakamusu to landa te balobi to lela batu bazo lela oya kufi asa moko ya biso tosika biyoka yoka yo mutu bayebi oyoki message tam susu ya président moko boye alobi ke bo artiste comédien bo koma kuna te tam susu yem alobi bo mazalaki tam susu pe na intérêt siko yo mutu obanda koya na opona mawa na bolamu ya mama Shako oyo ya sala oyo mona okolanda mutu oyo azalaki intérêt pona nini yaya kende bato balobi okende te baza bato baza bato intérêt banda koluka intérêt na bango lokola artiste danger ayebeli asololi na famille yango wana makambo na siso kende bongo ese banda mama Shako ya kufi eza na groupe nini to président moko oyo aye na causation na eto enveloppe alobi ngai président Kingani ngai président Songolo causation na ngai yango oyo na ye nango na groupe na nga nani président Saïsa ayaki na causation oui ya ye moko nzamba pambola ye soki Fiston Saïsa ayaki na causation na yo nzamba pambola yo seke batu mususu bosali makambo wana te bolanda lokolo na ye eza bien ozomona famille pe baza na posa omoni bato bazolobo baartiste balobi bazwa 50% bango bazwa famille bazwa 50 bango bazwa 50 famille bazodéclare mpona nini baartiste comédien ti lelo bapesi ata impression moko te eza lebele bazoya kopesa impression ya profit yango wana nga nazosenga na bandeko oyo bazotala nga baartiste comédien yaya tolanda biloba loba ya bato te baprésident wana oyo bazoloba tokende matanga te oyo tosala boye te oyo famille elobaki boye bango baza na baintérêt yo lokolo oyebi oza na intérêt te mama Shako aza mama na yo mama Shako aza mama leki na yo mama Shako aza ndeko na yo mama Shako aza camarade na yo
biso tokolanda biloba loba na bango c'est po bango balobi si biso bongo po bango bazalaki na intérêt na bazwi yango te tomo ke na suka émission na badi message non sur l'équipe mot de la fin d'année pour l'émission lelo émission lelo nzamba yebisi ngai natalisa frère Roger Baka makambo nzambe eza théâtre te eza film Nigeria te oyo ba Nigeria bazolo ba anglais yo ozolo bila biso na lingala asa shuni basini nyoso oyo ba artiste to ba musicien to ba pasteur o bakangela bango ba photo o to mona ba profil na bango eza ba signe ya deuxième monde te basala nzambe bele bakosi bana na nzambe babombeli bana na nzambe basini ya monde ténèbre bazwi basini oyo bato bazokanga bafoto na basentiment nde babimiseli bana na nzambe balobi eza basini ya monde ténèbre ozokotela nani Roger Baka aza na raison nani oningo oloba nini nazengesa Roger Baka boye très bien basini oyo atalisaka bana na nzambe pyramide boye eloko boye eza ya monde ténèbre identité nango eza boye akosaka po basini nyonso eza basini ya monde ténèbre te ye abimisa bafoto na ye ntango bandaki kokola akomona bapose mosusu akanga ya bafoto atya boye ese bapose wana okangaka otyaka boye ese se wana ozalaka moto ya monde ténèbre talisa bana na nzambe bosolo basini ya monde ténèbre talisa bana na nzambe nini bakoki kosala po bamona bokonzi ya likolo très bien mosali na nzambe korespecte te ngani eza mosali na nani koba moto na nzambe yango nazotalisa bana na nzambe buku oyo eza na bakombo ya bapaster papa toke balembe oyo ya buku nini eza buku oyo nabimaka yango na kati ya monde ténèbre ok eza na bakombo ya bapaster oyo ntango ozalaki nano moto ya satana utilize oyo ntango nabandaki koutilize oyo ok siko role nango eza soni role nango eza bilongi ya bapaster nyonso namonaka na monde ténèbre na ya bamusicien baartiste comédien bakombo na bango eza o mpe moto oyo akosala priere mokolo bakokotisa mama shako na mabele soki elongi na ye namona awa komona eza awa ayeba asambwe na ye mpo soki elongi no eza awa oyeba elongi no eza awa jour bakokotisa mama shako na mabele akosala priere te mpo nakopwata yo na miso ya bato yaye nazoya biso na kopwata yo siko bakomi nini na buka ngo bakoma bapaster oyo batengama bakosa bana na nzambe bakombo na bango ezawa bakombo na bango ezawa mais soki opermettre ngai na mokolo na lelo na journée na lelo natalisa bana na nzambe ata 4 kombo pesaka oyo ebandi par exemple soki neti par exemple nga mukadi naza mukadi otika mu toyeba namona kombo bana na ro ok namona kombo bana na d ok bato bakocomprendre na ndako tokende bocomprendre ya yo moko osukisa soki osukisa sukisa mpo nde nazoloba ozocomprendre très bien tokende omona esu nani bakombo bani na mbi soki osukisa ok toke malembe bakombo bana na mu ozokomprendre no osukisa yango sukisa yango ndenge nazokoma tokoba ok ozolanda sukisa yango ndenge nazokoma yaya kokoma te kofunga écriture te bonde nazoloba atokomi te ozocomprendre très bien bakocomprendre koba mosuni bakombo eza ebele yaya tokatanga te yo kaka liboso te kotanga te bana na nzambe bakosami mingi toboyi prison kende nango nga ndenge okende wana ya prison mpe na minute oyo confirme eza bato bazolala mpe ya kokangama te bien prison ekomi nde bato bandaki kolala ya kaka ekomi 3 mètres ok mpo ndako nazofutela mpe bandeko bakomi mpe ebele
Parce que monsieur comme olala makolo libanda. Oh. Nazo préfère na ngonga ya confinement oyo nazala ngata na prison. OK makala. Mais soki nzoto ekozala na prison mais molimo te. Molimo ekoleka na batele ekotalisa bana na Nzambe. Oyo ba pasteur oyo ba kosi bango babungi nzela. Tokena ba musicien sikoyo, ba musicien banani? Oyo yebi. Ba koma bani na ko. On comprend le succès. Ba koma bani na J. Yaya. Suki sana ndenge nga na zolobela. Ko commenter na be koma bani na J, yo suki na J. Suki sana mona. Ba koma bani na we. Papa Wemba kufa. Papa Wemba kufa. Sambi abati na molima Papa Wemba. Oh. Maga salaka repentance sincérité. Nzamba abati la molimo nevana na kimia. Amen. Amen. Tokoba. Ba misi chrétien. Ba misi chrétien. Très bien. Il y a un ça 10 minutes. Te, ba ba ça biso signe 3 minutes ya. Ba kombo ezembele ya. Ba na Nzambe babungi nzela. Même si ba musicien ba kosi bana na Nzambe. Pota bango ya. Ba musicien chrétien ba kombo ngana mona kuna. Ona mona bilongi na bango. Ona bazo yembela Nzambe. Mais bazo tambola na kobanga Nzambe te, baza batu ekobo. Voilà. Baza batu bazo mela. Baza batu milangwa. Mais liboso ya bana na Nzambe, ozoyemba, ozobenga molimo santu, kita, molimo santu, mata, ya bokosi bana na Nzambe. Nazo tanga bino lelo. Bino kutu na bana nazo banda kombo banditi suka. Te toke na ngani to. Papa na tanga banditi suka. Pardon, na protéger yo. Lobara ebandeli. Mais yo zo protéger nga bato bazo benga bazo bana tanga banditi suka. Te na protéger yo. Yo ke na onka bato ba comprendre ningo ko sala. Kena tala mu normal ka lobi ya liboso. Kani okende wana. Là maintenant nzemba frère mona se plan na o mingi. Toke. Nzambe abati la frère wana pazo tambola na kobanga Nzambe. Nani wana? Nyonso nazalelo. Boye biango bien eza pona Yesu. Libala nazanango. Boye biango bien eza pona Yesu. Yango nakotingama Yesu nakotingama ye. Bopekisa te pona kondima te. Motema na nga etondi na bolingwa mobali alandanga na. Ma fiston boit. Frère wana zo tamwa na kubanga Nzambe. Pe frère wana zalaka moto mokili. Mais abima na mokili, asala ba repentance na ye, aluke longa Nzambe ya Nzambe. Neti meje 30. Ah? Meje 30 abon la motema. Nan? Meje 30. Abon la motema. Ti azo baptême na yo mona tele TV azo baptême. Papa bope bolimbisanga mwa moke. Na fungula nanu buku. Mais j'ai 30, tala nan so azali. Mais j'ai 30. Mais j'ai 30. Bakoma bandi na me. Aza? Azali. Bakunabi bakoma bandi na me. Bakoma bandi na me. Na mona elongi na bango kuna. Si vous comprenez bien, vous comprenez bien, c'est pour na boy bo déranger na l'appel. Na zo yemba saba nzembo. Nzembo nyoso na zo yemba boy ba ke mutu wana na moni longi na ekuna. Très bien, ide malamu tokende. Iwana na moni za ide malamu. Ide malamu. Nzembo ngo ebimate. Wana moni kana tanga ndenge. Je mango zo bimate. Natanga kandungu lobaki bongo. Koba moto la Nzambe. Koba moto la Nzambe. Bino bande ko bozo landa ngai. Bozo ngo te traité. Bozo ngo ba ventirité. Po Nzambe wa asali na kati ya vinanga. Monene ya Nzambe wa asali na lakisi na kati bo moinanga. Nazalaki moto mona ko kozala ba moite. Nenga nazala moto moko lelo nazala sa mabele. Mais na wo nyosa asali na vinanga. Na kokanga monoko na ngai te na tatu one na Nzambe na tatu sape bana na Nzambe ezala bande susu bazo tambola na komo ya Nzambe me baza ya Nzambe te
Kata danse. Kata danse. Kata danse. Kata danse. Kata danse. Eko kitawa, eko kitawa, eko kitawa. Mbole eko betawa, eko betawa. Na mona bilongo na bango kuna. On comprend, bandeko basa bazo comprendre. Non comprendre. Tokene. On comprend muto nzembo na yemo comprendre. Très bien, naibi très bien. Natangi kombo te me na yeni nzembo. OK. Eko kitawa, eko kitawa, eko kitawa. Ale mbule eko betawa, eko betawa, eko betawa. Comment les a awa? Yaya. Bino batu boza la place moko boye. Ozomona ke luka lobiko zo lobiko te. Ngana zala ba kombo ya batu nyoso tindela ngai photo ya pasteur église osambila kana kombo ni na ko tester so za fa ko teba na ko ba yaya bima kuna ata fa ko teba. Ezala batu susa bongo ni motema tiki masumu mais akwe ko tomber na église ya mabe. Moya mona lobo na Nzambe ezate. Ngana yebi ba pasteur ya solo na ko tina biloko ke ça ko sambela. On a mona biloko na bango kuna te. Toromina suka y émission. To suka na wana pona lelo. Lelo ba suka ya nini pour le peuple de Dieu. Et puis ba yeba, est-ce que ça pasteur à solo to ko sa théâtre. Mais quand on répond ba ba na biso na bandao. Soki na pasteur à solo na sa théâtre. Ba ba sala théâtre ça malité à Kanda. Ba pasteur de Nile Sinde ba sala théâtre. Ngana za musali na Nzambe o Nzambe abengi ngana salela ye. Bato ba ko comprendre likabo Nzambe atie kati na ngam ko chapeau o na touche o ekolongwa. Ndi ba ko mona. Avant ba na miracle et pas ba ndeko bazo tala nga baza na problème na banana na famille. Po eza na belé na famille na nga baza ko kangama baza na kindo. Il faut délivrer bango après la délivrer bandeko ba. C'était pas vu kabunya laisse à la délivrance. OK, na sauté. Il me fallait pas délivrer. Avant la voyage. Ah, mais quand même, on délivrer. Pour la nuit. Ok. Numéro de téléphone? Numéro de téléphone, nanga yaya. Soko bengi numéro ils en a C. Ba repé ce numéro nanga. Numéro na épée à moi na peine C, mais peut ça quand même pour lui je me sois sur la 7. Plus 243. Code Mboka na biso. Yaya kozwa numéro nanga na mutema mabete. Kozwa ngo pété po o tikelenga to na likamo na likamo na ote soko moni ke makam na zolo bezo betu so libaku ya limbisa ngai na sena moi o to sala ngonga mukenga na yo soki 20 ans e bakisami likolo ya ngana yo ya to bisuka pembe to lembi to luka konza likolo soko zuli numéro na ngana ndenga mutema mabe ya soki numéro na ngele na téléphone na yo lobi téléphone e kokufa numéro na ngai eza 089 410 66 59 089 410 66 59. Tika ete batu nyonso bozui occasion ya kolandanga Nzambe apesa bino kimia oboluka na sena moi pa batu ya mokili bozwa te bozwa yango. Nzambe aza na bino bo partager mission oyo et pas bandeko batalité. Merci beaucoup. Merci. Mesdames, Messieurs, on est arrivé à la fin de cette émission. Je profite pour dire un grand merci à Jonathan Moukadi qui était derrière la caméra pour la prise de vue et pour la réalisation. Dinis mon solo, finissage et puis montage, il y a émission yo. Bandeko balandi, tozo le banamino boye. Chez Mission Télévision, ils ont des chaînes Oyo, ils ont la Kisabino, NIT, et la Kisabino, Nenya Rofingate. Biso toaza wate que non, mutumoro boye, acha biso bino chez Mission Télévision, na ningi bino bolo bela kangai. Vous défendre kanga, biso défendre mutute. Biso awa ne musala biso zoba journaliste to bungisa musala na biso te c'est notre façon de travailler ngala za rapport mutute de preuve bomonaki mutu so sali mabe awa yo ya contredire c'est comme ça que ça se passe ce qui bomoni chaîne moko komika mutu moko wana ngola ne lango bien ndeko nanga lendele nazana ba information était mayoko sala eza mutu azana sima na yo to ko sala ba enquête to boite ko dénoncer ba na Nzambe mais comme ma sérité s'il vous plaît. Prophète Ézéchiel oui bien sûr o ya lobaki il a quelque part malamouté mais aussi au lobby est silite
kolinga kolakisa bato teke no yo za saint yo ebi bible koleka bato nyonso non alendele oyo kosala wana na niveau ya babengaka yango bon na bombi mpona kosala émission moko uniquement mpona yango bayebisi biso ke moto aza na nsima na yo akotinda yo osala baémission wana ntango moto na nzambe asambeli moto ye moko azwi courage akopesa moto dime eza escroquerie te yebisa biso na justice moto wana akofunda na preuve nini preuve ezali te na justice leta akoyeba makambo wana te esengeli ntongo tokosala mosala na biso tozala baprofessionnel lelo oyo ozwa expose basali na nzambe nini ekolakisaka elobi mosali na nzambe akoleka epa na yo bato bakondimela ye esengeli totikala toyede nzambe te totika nzambe asala mosala na ye ndenge esengeli nzambe ayebi ye moko bible ekuta eloba botika ivre na blo ekola esika moko mokolo bilanga koya akoyeba nini akozwa nini akotika nzambe ye moko ayebi esengeli totika tosala mosala na biso soit journaliste tikala est-ce que yo ozali mosala na nzambe mpo juge basali na nzambe alendele ozali journaliste comment okomi komitia na esika ya basali na nzambe aussi longtemps ozali journaliste biso ngai nazalaka nanga polele ngai nabombelaka mutu likambo te ngai nanga mutu etikala na Maroc nango ya sardine soki eyindi toyindisaka nakotalo malema na yoki soi-disant okoatake non soki eza bongo tokokenda ngo ndenge tokokendele tobebisa oyo tozwi ta mpona kotonga te ebeba na journée moko to na jour moko tozali bana nzambe bakolanda biso tolakisa bango bonzambe totika polémique totika kotalisaka mosala na nzambe aza faux oyo aza nani c'est pas important aussi au lobby bato bayoki na bandi toyokani mpo na kozonga siko nasala live biso mpe toyebi koloba ti mais surtout tokoloba te toyebi pourquoi voilà nzambe apambola bino basali na nzambe nyonso oyo bakosala mosala kitoko nzambe apambola bino toza na nsima na bino ndenge nalobi teke alendele aza na tort ndenge akoatake basala na nzambe mais esengeli asala ngo na norme ntango okozwa foto ya mutu otie bato bakobenga alendele bakokanga yo on va t'arrêter de mibeko ezali voilà merci na Jonathan Mukadi pour la prise de vue merci na Dinish Mosolo soki yeso azongi te tokutana bye bye mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyebake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati ya bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela Maman, bonne santé. Nakomi bien. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na point po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga Ta santé, c'est ta vie. tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali eza te Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga nazali naturothérapeute nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles bandeko baza na baproblème ya bahémorroïde interne tout comme externe infection urinaire prostate azoospermique obota ezali te rhumatisme nerf sciatique goutte règle douloureuse glaucome vision floue motu pasi intense sinusite awa naza na kati ya laboratoire awa nde bisika na sechaka baplante
banzete bamakasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango oyo esika nasalaka baformule na basolution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Mai-Ndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso.